Bon, te balandi nyo so ya CNM TV, boye ibo la mou na tranche na biso ya Auntie's Kitchen. Ane passé na zale ki na seri ya ko sala ba recette ou eza ki ya ko renforce ba spermatozoïde po na ba doudou na biso. Yango lelo lisusu na ye na meka ko zonge la yango ba recette eza mwa mingi toko ba nolande la yango male malembe. Donc sans plus tarder na ko lakisa bino ba biloko nanga oyo naza nango besoin. Donc naza na besoin ya kokoti, naza na besoin ya avocat, naza na besoin ya ail na kosala ka mbuma moko, na kosala ail mbuma moko. Kokoti na tie mingi te eko dépendre na mutu akolia yango soki alinga lia yango ya mingi okoko sala ya mingi soko za na besoin azali na besoin yango mingi te okoko sala ka ya mukio ezaki ale na ye eze loko moko mutu aliaka ya esili na ngomba moko elalaka te kwa ngomba vite fait ba mama totondisa ba papa mabumu kaka na bafufute. Na kwanga te na masangu te na makemba te baza pe na besoin ya ko lesa ba mai na bango wana parce que biso ne to recevoir kango basi spermatozoïde pesa ka biso bana e komi sa ka biso ngebu ngebu na poso parce que ba comment je peux leur dire ba dermatologue mususu ba sala ba recherche na ba ba lobby muto koko sala ngo masque na yo ya beauté. Ya koko sala ngo masque ya beauté koko pakola ngo tsaka police. Donc elongo la biso pe ba stress tozaka pe na besoin nango ezaka ka te po bota bana me tango zaka ka bonne santé il faut ozwa ngo na yango foto lesa ba papa biloko malamu kaka fufute yango na ina recette nanga na kotia ai moko naza pe na besoin ya kokoti mingi te donc oza kola mo poignet moko ya kokoti mai na normalement la linga ko sangisa na mai ya kokoti yango moko me muta pasole lingai kokoti sopi mai nyonso wana donc oyo eza lokola poignet moko ya kokoti na osala yango pena mingi te naza na katikati ya avocat. Voilà. Donc poignée à cocotti l'outro est encore la poignée ya nini za nguba mai hein. Donc na tie nguba mai poignée ya nguba mai na tie cocotti na tie ai moko poignée ya kokoti na tie katikati ya avocat. Avocat so za ya mukio ko ta nyonso donc ezo dépendre kaka na yo na kotia mai normalement na sala ka peka mai ya kokoti me na za na mai ya kokoti te na kotia mwa mai po eni kama malam. Voilà tokangi potonika. Nasala kanguba mai tozoka kaka nguba kokauka na vandisi yango na mai pendant 24 heures elali et puis na sopi mai wana yango nasalela kango parce que nguba mai mpona kozeza un peu difficile yango nasalela kango. Ko bakisa susu mwa mai moke ko tango pena mai makasi te po ekoma lokola mai fezala mwa kilo kwa mutakolia yango na lutu sola ai wana ezopesa solo kitoko makasi parce que na ai eswanyaka toko bandozwa ta ya ko
Voilà. Patanabiso et Sili. Ce qui est dans la question, au Koyko Komilanga. Voilà, où est Patanabiso, je crois, Bomoni. Hein? Et ça pat quoi? Ce qui est dans la question, où est la suggestion, où est la. Commentaire ou bien ou na inbox nanga ya Facebook Eli Dedie Mampuya. Na lingi bino mingi babone ya CNM TV ba yo nan bo sabone te bo sabone parce que soutien na bino e ko sala biso malamu mingi. Nzambe na lola pambo la bino à la prochaine numéro. Bye.